Ngai nazo comprendre sou makambo te to solina mamadou mamadou fala ki nous obilo onyoso siko na ebite même message ya ngona ka izuzunga ka même message ya ngona ka izuzunga ka to solina mamadou déjà mamadou zamba position fa ki izobilo onyoso et en plus bilo ko aniza a carton sauté ils ont un carton sauté to solina déjà mamadou il fala ki izobilo onyoso na ebite ka même message ya ngizuzunga ka bakende na porte nini na ibite soki porte nini ba ngo bakende ba moni mutute parce que ngani na zabu na zobi la na zobi mate na zotambola te ba ine na porte nini na ibite mami la ni bonjour ngai na zo comprendre sou makambo te to soli na mama do fala ki no zobilo onyoso siko na ibite même message ya ngona ka izuzunga ka même message ya ngona ka izuzunga ka to solena mamadou déjà mamadou zamba position fa ki izobilo onyoso et en plus bilo ko aniza a carton sauté ezan a carton sauté to solé déjà mamadou il fala ki izobilo onyoso na ibite ka même message ya ngizuzunga ka bakende na porte nini na ibite soki porte nini ba ngo bakende ba moni mutute parce que ngani na zabu na zobi la na zobi mate na zotambola te ba ine na porte nini na ibite Masé a natinde lo ba image yango wana omoni soki azwaki na eta babiloko oyo eza en vrac ozaki en vrac na kati ya koli. C'est pas grave, ma sœur. Mais il a touché tina bakoli. Tana no bilambo ala tina batuna joana. Eza même pas bataille na ite. Ta bilamba ne tina tindela kina ki mwasa papa sans souci. Ma mandolina aza mouta mounene. Bilamba na tala o kokete. Akom ko sa na ngo batunage. Na basaki tout sa. Basaki onga na pesa ki a pesa bino na ma papa, ma sœur. Na bakoli wana biloko eza ki a vrak. Boza na ba na bopo na biloko. Bandeko ba bonjour ba bonsoir bo s'abonner na la Mama Congo Tita TV merci. Ezel loko nga tsona coquette nga la bi coquette ite ko ta yebinga te ezale mbala li boso nga tali be mission na ye na tuta mina sa ma se kolia munene ndengwa nga tcheka kolike ndengwa na en plus yo zubi loko soka zubi loko e bela zwa ki pika mbute me pesa ta ba mama wana akom ko bini sa bini sa ba mama wana kolia zata kom ko pesa ba mama na dedam na mosa papa li sala nani papa chef basero bako mikolo ndengwana apesi bango adresse lokuta bazwa ko lukaye bazwa kayete me mwana oyo soka ki mwana mayira usa nini ayako muna mama mado ayena babiloko ndambo tandambu soka zalaki na baninga balobine babia tandambu soka tikala tandambu pesa biso amona nakate ambaka telefoni te o biloko za soki pa leki na ye biloko za soki pa nani ayiko lobana nga bi carton ani saka na carton te ndoki carton paso na carton e bele bela biloko na carton paso na soko biloko ngo otango na chambre e otango na basake e otango na nini pesa ta mama na ba mama na ta biloko ndambu ma sœur api ata bango biloko ndambu etikali ba kolina bango aliko pesa te no